Kwa majina wananiita Delcat Idengo, artiste. Na biangeli yo nkombo ya Delcat Idengo, nazali elanga nzembo. Nalobaka na ngai kaka mambi maye mazali koleka. Lelo babimisi ngai, nasepeli makasi. Lobi tokoki kosola lisusu mingi. Nalingi nayebisa bato banso ete bitumba bikokoba kaka. Ntango nazalaki kosamba, bato bazalaki ebele. Yango epesaki ngai esengo mingi mpo ete bato bazali nsima na ngai. Nzambe nde atindaki ngai mpo na kolobela bafans. Nyuma yangu wananipenda sana, na ndo raia ambayo Mungu alinituma kutetea. Idengo Delcat, na nkombo na ye ya solo Delphin Katumbu Vilua, asali koleka sanza moko na mposo moko na bokangami mpo na nzembo na ye "Politicien escroc", na kati na nini apamelaka mokonzi ya mboka na bapoliticien basusu mpo na bilaka na bango bakokisaka te. Nzokande division ya makoki na bomoto ya ONU esengi na bakonzi ba mboka ekolo Congo démocratique kotika kosalela misala ya bosembo mpona konyata bato. Bantoma ya bikolo mingi mpe bapesi maboko na misala ya division ya makoki ma bomoto ya ONU. Mike Hammer ya États-Unis mpe azali kati na bango. Na ngambo na ye, ministre ya makoki ma bomoto ya ekolo Congo démocratique, André Lite, asepeli ndenge bazuzi bakati likambo mpe alobi mbula matari eyokaka maloba ma bato banso balobaka, ate elobami ndenge nini. Tolanda André Lite. Bazuzi nde bakataka likambo wana. Alors ye alobaki, ayembaki, mais en quelque sorte biso lokola bato toza kokamba mboka, bacritique ya bino bajournaliste, ya baactiviste des droits de l'homme, ya baparti politique, même oyo ya opposition, ya bapersonnalité, ya bareligieux, pourquoi pas ya bamembre de famille na biso, ya ba tous ceux qui peuvent contribuer mpo na gouvernance ezala malamu na Congo, toza na obligation ya kozwa yango comme conseil, quelle que soit forme oyo elobami na yango. Biso toza obligé topositive yango. Iko wapi ile plainte contre Nyonyi Mwanakawa Kirotongo Carli na maplaque zenu mwache?